Sentinelle Wanda ego misa ba vérité, ce qui était passé na butu dans la nuit oyo shiko pululu akufelaki na tongo nango. Mboka na biso ti ezokende na ba pasi boye président Fachi Hermo a se dérangé na été parce que basala nzambe na biso ba osunga été. Vous comprenez? Tant yo musala nzambe okomi na ba délire moko boye ke ozi buzoba na yo mutakala na yo sali na mwasi na ona chambre oyo kotela ngo biso batu na ba TVA ale lobby na kovanda boye ozo expliquer nga alléluia amen ngai na souhaiter téléphone ya madame Coco il faut pas retenir yango nanu ko kende na ba réseau oya ça là pour ne pas citer les noms bas to ça la bango publicité ba pesi biso le côté ba kena ba réseau bango ba ça la rawana système ya na ba réseau ba ko bimisa dernier appel ou solo là parce que famille ndenge ezo bima balobi ya zaki pe complexe na ba criminel wana to batu wana o ba côté la ki bango na parler vidéo na ba photo ne ba banda ko beta ye par rapport ya ko salir personnalité ya mutu mo o yazo ezo sale pasi ke mbal na mo na zakane ya mwindu boye to boyani aki olingane mwasi mususu dans zu ande sala ebongo donc bango mi balé ba des cas différents la nzambe au solano na ba film na vidéo na poto au laksaka bango attends non c'est de n'importe quoi bolipe ko balate hein Saki alingi atala émission ya kambangu info plus aïe na cliquer na koti YouTube na tala info plus pona mona bansango ya miziki ya culture pea makambo nyonso ezaleka info plus tala pe mona info plus otala. Bienvenue là-bas, très chers internautes, il y a Info Plus, bonne année pour tous les ans, on a mois janvier. Merci na ba abonné fidèle na biso bazalaka wana kaka pona Rolanda ba biso yo esclave ya travail tout ça la ramosalo les rapports na ba information malgré moi mikolo belé ba batala kanga ba otalanga ité nzoto boujaki mais nzambe asali ngulu toza envie to kotipe 2020 tokobeta masolo ezali ya mae oezo koleka na mboka na biso mae oezo koleka na monde musical que ça soit profane ou chrétienne nde tolobaka tokobeta ngona nani tokobeta nande komoko yo aza déjà habitué ya Info Plus tozalaka na ye mingi soki eloko mo ningani wana na benga ka ndeko ya to beta na mwanteke et ça la moi bien ndeko de longue jambe oyo bomesana kotala nde na kopesa mbote ndeko de longue jambe. Ouais, Mbote Mustafa, Mbote aussi na batutu balandaka biso partout à travers le monde sur www.infoplis ndeka tolobara na pesi patron ya site ona Mbote pesi ba Mbote na yebike azolanda biso et puis na pesa ba bon séjour na pays na ya Willy Moucheni le véritable code ndeka na lobara ba changer drapeau ya mboka mais ba changer code jamais ata régime kwei na yebike honorable Christian Mokuti ya Pazolanda ba Doli Pandi Messi Walter Lo mwana Maroc ya solo ba Patrick Mena azolanda nga pe po ya tala nga mingi donc ba Magali wa tamosia mbinga na Belgique ba deli bosange ve na bon séjour aussi na pays awa donc na yebike émission ba question mingi ezala yo ba réponse eza vraiment ngai pour naza mieux placé to panzanteke soki tokobanda na kopesa susu bonne année na yo po banda 2020 tokoti 2020 tokutani pour la première fois et puis na numéro ya liboso to sala na yo bonne année. Ouais, bonne année aussi na batutu balandaka biso partout à travers le monde gana otolo bane bandeli donc bonne année na ya Willy Moucheni, bonne année na Doli Pandi, bonne année na batutu o badingara de longue jambe, bonne année na bourgeois gentika songo espace X non comète espace la gentillesse donc bonne année ya batutu balandaka biso, bonne année na Boss Pedro parce que lelo to na salon Pedro ya Sika donc oza première numéro il y a émission Info Plus il y a 2020 donc bonne année vraiment na Boss Pedro ya salon Pedro donc na yebike batutu balandaka biso partout à travers le monde donc babona na bino na yebike maman Claudine Kino en France maman présidente donc babona de longue jambe lelo to yambio ndenge zalaka kaka ngana to sala ba analyse par rapport ya actualité o elekela biso surtout o zalaka beaucoup plus na monde musical
Et puis tout betarape masolo ndenge ezalaka ya mosusu na bacomédien na biso de longue jambe oza moto oyo apanzaka mpe nteke to nde tolobaka oza mpe chroniqueur boni nanu makambo ya ndeko na biso oyo mwana kitambo lokola nga na yo ndeko na biso oyo te kufa pululu niveau ya makambo yango ezokende ndenge nini oyo toyoki ke soki ndeko pululu akufaki ezalaki ndenge toyoka ba rumeur te ke non batielaki poison pas vu de loin ekomi ke non bayaki komenace pa babandi mwasi ne azalaki en complicité na babandi wana. Avant na bandana nous na opesa pe à son âme na ndeko nanga Chiko Pululu mona kitambo ya solo et puis na pesi bambote na ve nanga Charlie Nongi vi de loin na ebika solo anda ba rumeur wana o ebimaki wana ba tika ko annexer Charlie vide de loin na makambo wana parce que yé moko pa uti na ba problème o ya uti nango ba tutu bazalaki batalaki na ba image via utai ko bela utai ba south grâce ya mama Olive Lembe motema malamu atindaki na south utai ko zo ba soins médicaux azongi à côté la Pululu na poison de ni parce que Pululu tia utaki braza tia na kinia on andimite ke bakota na trop parce que yé mon pe santé na ye ezaki vraiment bien tédo batika ba rumeur wana liwa ya Pululu alaki e pa ba Pululu na palais to zalaki wana na madame na Ekoko na grand frère ya Chiko Pululu oya yo kelaka mingi to zalaki wana mabe vraiment ezaki makasi parce que ba vérité ego bima et pas sentinelle au azara place Chiko Pululu abanda ko futela na mbinza awa sentinelle wana ego bimisa ba vérité ce qui était passé na butu dans la nuit au Chiko Pululu akufelaki na tongo nango donc ba zalaki menacé et pas babandi ba kotelaki bango ba zalaki menacé mais famille ya Chiko Pululu ba sepelité mingi na madame Coco comment bino bozaki menacé na ba criminel ba kotelaki bino soit disant na palais mais on informé yango na famille te yo lobika ka ke bolalaki o comprendre était subitement na tongo boy a kufi donc tant famille ba ego yoka masolo ya ba locataire msu o bazalai wana na sentinelle o a surveiller bango na parcelle nde ayaki lobaka ba kotelaki bango na butu parce que grand frère ya Chiko Pululu a lo bagi eloko mo wana tant bayaki kozwa corps ya Pululu na tongo bakutaki yango na ba manzaka donc ça veut dire azalaki menacé ndenge bato bazakata msu bozo bunda bozo ela moi linzaka na bandenge ta msu bako kango na kingo donc bataki ye manzaka et puis bakutaki na signe ya singamo na kingo donc on dirait ba trangaki na kingo. Mais nous sommes madame Coco a raconté qu'il y c'est pour cela azobi ma fautif na famille ya mobali na wa autotika biso pe à son âme Chiko Pululu. Pourquoi pe bandeko yozolo baba voisin wana bazelaki kaka bakunda ndeko pourquoi tangu bango bayokaki likambo wana ti bakine na mutu na hôpital bakokai ko dénoncer te bazelaka ke non ebembe elala après ba makambo belé oyo leki na ebembe ya ndeko Chiko Pululu to kolobate et ça fait désolation par rapport ya ba comédien makambo zaki mo ebele bandeko ba voisin na yo banda yo zala na ye na lupango moko bazelaki kaka bakunda ndeko et puis sentinelle wana zela bakunda ebembe po ya ko bimisa ba vérité wana mais est-ce que par rapport ya kolobata msu ba vérité au moni batu msu ba na ba culture ya bakobanga o comprendre batu msu batu msu okoyeko ya kopesa ndeti oyoki ndeti sango Mustafa mutu moko azolinga aboma yo na yeko pesa o message ke mutu moko alobaki soki azuyo akoboma yo mais yo okoyepe ko annexinga na makambo ngo ke ayo yebi ndeni yalinga bomanga comprendre biso ba kino to na réflexion mo boy na ndenga to yango mingi na konda na to ya dollar ndenge zo mata ezape to ya mentalité ya congolais ndenge zo mata donc tamsu famille ya Pululu par rapport à la réflexion to makanisi na bango to kanda na bango ezakata msu na 17200. Vous comprenez? Parce qu'on déconne tam sous autant na famille mobo ya ba to tam sous ya ba nonande ba famille mobo ya ba kimia na bandenga système ko akoyeko ya ko informer tam sous eloko mobo na famille et ko pesa flamme mobo ndenge mobo yango bazela ki tam sous dei eleka ndesko ba bimisa ba vérité msou ezaki caché mais ngai na souhaiter téléphone ya madame Coco il faut pas retenir yango nanu ko kende na ba réseau oya ça là pour ne pas citer les noms bas to ça la bango publicité ba pesi biso le côté ba kena ba réseau bango ba ça la rawana système ya na ba réseau ba ko bimisa ba dernier appel wa solo là parce que famille ndenge ezo bima ba lobi ya zaki pe complexe na ba criminel wana to batu wana o ba côté la ki bango na parler parce que ba côté na parler ba toucher kaka mobile ba toucher au moins cité donc ezo bima déjà ndenge moko boy faut que soit téléphone wana ko kene na ba réseau o ya salelaka
kolandela kotala ba dernier appel oya soleil parce que Chico Pululu si je me trompe pas akufaki le 22 ou le 23 le 23 na butu le 23 na butu ne Chico Pululu akufaki donc faut que banda le 23 on a ba appel ya sololaki ti lelo onde tozali parce que ceux qui azaki complice na bato on a donc c'est que ba solaka kaka ko tuna suite ya makamu ndenge ezoko évoluer donc base wa téléphone na yewana ba même on a réseau oya salela ka batala ba dernier appel oya solaki depuis le 23 ti lelo ba rezo ba résultat mo ezango favorable na place tamsu ya ko tatonner que ah ye pas alaki réseau déjà et sauva biso ba réseau na biso ba sala musa malamu o kende kuna ba rezo ba dernier appel nyoso ba obimiselo yango na ba message na ba nini okomona yango soki ezaye to yete mais nga na osenga kaka kimia ezala parce que jour on a to ala na kitambo ezaki vraiment bien te désordre délégué makasi faut ko kabola ko simba boy et ça lève vraiment bien te mais bande qu'on a biso pe mingi internet to tika makambo ke to vivara na ba bezo mo nita mususu famille batu ba obunde makama famille na bango bino boye na ba caméra wotsa ezo sala pe penza bien te vous comprenez bo lex makambo boye o ezana ngo important na TV fallait bo lex ba mitakala ya bato bo lex ba mitakala ino bo na makambo ba famille mutu da kufi pe à son âme Chico Pululu grand artiste ya mboka na biso grand artiste na biso kitambo donc kitambo bena to na day kitambo matozana day toko chité toko kota na dossier ya ba bezo yo lobi mais lelo tango yo zoloba il faut bakanga téléphone ya madame Coco Azaki moi si ndeko na biso to tika biso ndeko Pululu mais pourquoi pas koloba pe que non même ba voisin wana pe faut bakanga bango pour lelo yo tango bino bo bombi sango oyo ya voisin na bino ba ki ba menoncer ye non assistance à la personne en danger bo garder ango boye ko bimisango après ce qui est zalaki kaka bino ndepe bato lupangu ndebo salaki likambo wana pourquoi kaka kolobaka moi si to lobape na sentinelle wana na ba voisin na yepe faut pas aller interpeller normalement yango wana siko ekomi musala ya justice ya mboka na biso omoni justice ya mboka na biso ces derniers temps ba mo mabena makambo na moi droitier wana justice ya mboka na biso ba Rolanda wana siko babenga yango ndenge otolo bana français wana non assistance en personne en danger donc ça veut dire mutumo be ba obomaye bino bozala wana mais bo crier te bo sali pe intervention te et ça rappelle infraction mais bango beton ba ko kende ba ko se défendre na manière au bango ba se défendre ke bato wana tamsunde ba kotaki bazaki tamsuna ba na munduki tamsu bazaki na mbeli est-ce que basalaki sentinelle pe loko te poso ba criminel ba koti na lupango mo bandara non mutu aza na porte sentinelle akimakit sentinelle akimaki akimi yake ko batama mais tango ba eko wana yesala makambo tu wana ezosala simba tikanga sala boy ayoka kinyoso wana c'est pour cela à dénoncer yango mais ce qu'on a dénoncé yango et puis nega e utolo ba yomoko a dénoncé yango na retard to condamné été a dénoncé yango na retard c'est bien bon mais ce qu'on a dénoncé yango par rapport ba yakota la tamsusu flamme ndenge zalelaki okoyeko lobelo moko boye sali ke memio na bandenge mo mais normalement et mais pe kana bandenge mo bonde utolo ba wana non assistance en personne en danger ba okangana no bango ba ko interpeller bango ba otuna bango ce qui s'est passé boyoka kinini to bandenge ko sala ba mo ba tiraillement wana ne ba misa vérité mais la meilleure façon o ba ko zala tamsusu sir assurance ndenge famille bazoko ko lobaka ke madame Coco akoki ko zape derrière makambo wana il faut ko kende na ba réseau oye to saela kana kinya ko kende ko landela soki yepe asa derrière makambo wana ba ko zo ba dernier appel o asolaki nde ba koyeba suite ya makambo wana ti place ba ko sukela mais na biga justice ya mboka na biso ba ko sa musala par rapport ke bino batalopango bozalaki comment bo interpellaki te comment bo yaki ko sala sécurité ya mutu o déjà aza ya kokufa alors que ba sasa mbana ebembete donc ebembendenge déjà aza na se justice ya mboka na biso ba yebi ba droit o ba mibeko ba article ngana o to ebité ba ko landelango donc ekoleka bien makasi ndeko de longue jambe awa na yebise que to kota na likamba buzz to lobela buzz ou bien actualité na ebité lelo yo makambo ekoma kobima lelo mutako vanda ne boye a créer loko moko boye po sala nengo yo lobaki bino nde bakolo internet na rappeler yo bo créer biloko moko boye lelo peto loba que ekomi pe na basali ya nzambe ce sont de base ou bien les actualités toyoka lelo yo kuna Mike Kalamba ina mwasi na ye ba publier ba biloko moko ndeko oza muto aza mopandi sango na basali ya nzambe makamba bongo bandi kobima yoko lo bandenge elo ngana ko koloba mboka na biso ti ezokende na ba pasi boye président Fachi Hermo a se dérangé na été parce que basala nzambe na biso ba osunga été on comprend tant yo musala nzambe okomi na ba
na ba délire moko boye ke aussi buzoba na yo mutakala na yo sali na mwasi na ona chambre yo kotela ngo biso batu na ba TVA wa ale lobby na kovanda boye ozo expliquer nga alléluia amen verset 1 article soki verset 4 verset soki 10 et lobby ne touchez pas mais ouais yango wazo sa buzoba bon ba simbeka te dans verset oh ba kimela ba bata melaka ne touchez pas mais ouais baby vous comprenez donc basala nzambe na biso bakomi baza baponami bakiba batusha baza baponami te bakomi ko décourager biso ko sambela ndeti ngai na linga makama nzambe mingi nakomi ko décourager ko sambela vous comprenez na komo baye ko sambela tango bona musala nzambe yemo abimisa ne goro na yatango na internet alors je explique alléluia amen frère kanga miso to sambela na kanga te na ko papulo mbata zo sikoyo makamba boyende ko de longue jamais na kati mwa mukie pourquoi kaka moi si azelaki ezwa temps moko mwa mingi pona pe asala makambo ndenge wana pendant tout ce temps wana bazalaki bien atikaka ko sala ngote lelo lobaki abandai ko betanga mwa mingi abandai ko sala nga soki boye pourquoi kaka na temps oyo nde fois sala mambo wana au moniteur balobaka qui aime bien châtie bien qui aime bien te pe châtie bien te na sens nini tant bozana fille wana parce que fille wana Eliane a lobby ke balongola 4 emi balongoli 4 emi ya 5e nde abotaki babotane mwana azaka na États-Unis parce que mwana batu yo longolisa bazemi aboteli yo pe mwana po bala ye ozo expliquer ka ke yo ata batondisi stade de Martyrs mobima baoyemba bala yo ko bala te mais ce que elo nga legela ngai mariage moko boye sala na église yazo bénir mariage est-ce que mutu ayebi libala te ozona chance ya kovana mwasi na ndaku te oyebi caprice ya mwasi te okote ya bala nini ote ya bato babala nini bazio beta msu parrain ya célibataire azala ako edike oni ayebi kutu mwasi ndenga la mwana tongo te ayebi mwasi ndenga tika na maillot de bain te ayebi mwasi ndenga la ta robe de nuit te soka yango te me ba vidéo na pelinga o mayebi te ayebi on par correspondance parce que yena mwasi na ba place moko te ezala kola obota mwana moko siko bazemi on balongola yango ndenge ni so batakisika moko o mezemi bakota yango be na hotel bazo abeze moko te na hotel mwasi azongi na ndako boto soki bavandaki pe pendant une semaine pe bazola lesika mo baola mukapo systématique yango pe sala mayozo lo bageno bako ezaiga une semaine de libala une semaine de libala boboti mwana akoki soki 5 ans ali bosana na bino love mo ya une semaine pona obimisa mutu akoki 5 ans nde wana love ya love ta parce que mutu o abala te akoki koteya jamais mutu abala mais bango nde baza ba exemple o batu balobaka ke non bango nde oyo lobika ke non ne touchez pas mais ouais ce sont des saints oyo lelo yo so lingo lobaka ka boye te komeka te yango nazo bisa yo avant tozonga nanu na question wana na expliquer yo ke bango baedikaka bana par correspondance na sens nini obota mwana mwa azaka na bumbu yo papa ovandaka awa na mbinza ogangelaki na chombo ke mère na bango biso mwana mikolo mobulu pasenga ye attention faut ça mobulu te na chombo ozo éduquer na correspondance mais aloko bango azwa chance ya kovanda te na mwasi na zemi boy balali nembetu moko hein vous comprenez azwa chance te tamsu mwasi azwi zemi akomi benata tamsu 9 mois bolali nembetu moko azwa chance ona te ozoli mwasi ndako na limete yo vanda tamsu na ma campagne ayaka nde po bokolisa zemi aye bobeti kusoso azongi ya shopo yo akaka apprécier abeti kusoso azongi bokolisi mwana ti ake ya boti mwana boti nde na États-Unis olongolisi mwana bazemi me bala ye honoré siko tolobela pe makambo ya Mike Kalambai sikoyo wana toloba nini eza pe bezi ya ye na mwasi na ye to pe ezaka bakanda nga na kolakisa ye na koprouver lokwa yake iboye nga funa sala ebo bon siko ya Mike Kalambai eza siko moi contraire na ye parce que Mike Kalambai baboya na déjà na mwasi siko eza zuwa ozo comprendre eza zuwa amoni mobali ya boye ake olingane mwasi mosusu abandi osala ma vie na ye pe vie yango epesa makambo nde eza zuwa iye na frère wana mosusu baza moi différent na frère Moïse Chapo moi différent vous comprenez mais iye na
Mike Kalambai, Mike aza différent parce que Mike na moi si bakabwana. Bazala lisuste ba vivra lisuste. Basala divorce, moi ça kenda yé pas kenda. Mais moi si a comment bimisa ba vidéo na ba photo ne ba banda ko beta ye par rapport ya ko salir personnalité ya mutu mo o yazo ezo sale pasi ke mbal na mo na zakane ya mwindu boye to boyani aki olingane moi si mususu dans zou ande sala ebongo. Donc bango mi balé ba des cas différents. Vous comprenez? Donc c'est un peu ça. Sikoyo moi si lelo to kabondenge ezalaka kaka yo banda vivre na moi si moko boye lokola bokabwani il faut donc moi si on a abimisa ba mabe topé ba vidéo ya bandeko na yo soki pe ya ba petit auto tala wana ba vidéo pourquoi ko sala biloko ndenge wana tolo ba pe po wana pa za mo sala nzambe moi si on a tolo ba pe tant yo lobi à côté ya Moïse Mbie c'est que moi si on a tolo ba akozana na bilakele mabe po azo sala ngo pa mo sala nzambe. Bon, ce qu'on sala pas musala nzambe ya angele malamu, mais ce qu'on sala na musala nzambe ya mbilinga ndeza moja. Mais ce qu'on tokyo ndeti na kaya petit frère ya Moïse nani Mike Kalambai. Petit frère ya Mike Kalambai, histoire wana tom su bat bazoye batenga na expliquer batu siko yo tam su réalité ba comprendre. Et ça la jour moko boy Mike Kalambai ndenga sala ba voyage na parce que petit frère wana avant d'ana ndako Mike Kalambai. Vous comprenez? Mike Kalambai ndenge asala ba voyage na ye a voyager. Petit frère batikalina moi si Mike Kalambai na parlé. Et ça li que petit frère abimaki abetaki tour na ba kama na ye. Kama pe abimaki nzoka na simaya petit frère. Petit frère abeti tour na flat moko boy hotel moko boy akendo lia kama na ye. Ba kota boy na couloir ya flat wana akuti momi ya grand frère na ye. Auti na hotel na mobali mususu. Momi ya grand frère na ye, tombo bani ko zonga azongi parler, pande ko pas zongi parler. Bakuta na parler tout dit oh yo nini na moni obwe na mbale muzo tout dit te bomba ngai ko ebisete. Nde petit frère asengaki momi wana ke tsanga pe na bamba. Vous comprenez? Nde ye abamba momi wana, bon momi wana fokama. Fokama. Babamba epé. Donc petit frère ya Mike Kalambai abamba ye. Ce que dans la bambie sentiment ko bamba wana nde josi go tellement bamelaki fort balé pe na bakwiti asengi bas ça pasteur babayaki na petit moi c'est pasteur babaye pas le capacité babaye pe lisusu ndo babaye madring oh ba utaki dako mais la place ba utaki pom so ko so tali vidéo na ti jeune wana aobina bina wana na sa kwiti ce que tiazo bina wana ya ebite ke kama wana tatikale na mbetu au filmer tiazo bina bo ba filmer subul. Mais apparemment moi ça zape na mbeto azo filmer on eza moi ça Mike Kalambai ite bamso alo babongo ye wana Peniel ye wana balala gina leki ya mobali na ye nde sali ke ba filmer a filmer leki ya mobali na ye abomba vidéo wana parce que ya bomba vidéo wana na bul nini ke akozula ngo raison un jour tala ko leki na ope alinga ngai. Vous comprenez? Il y a des bagages à cause de la raison. Il y a pas de raison, mais ils sont pires parce que les camobali non liés. Ils ont pas ça. Les camobali non liés, les lo peut le bela dans sa babos. Dans sa babos, oh il y a Michel Bakenda. Dans sa Abedachou. Tu bandai ko mona ka ke no ba fali pour bande ba yembela ka ba jibe ba nini mais bato to mona ka nde to solo bela ka ba santu bango vraiment ba sala ka lisumu te ba koma okatsa na ba ngambu ya ba kote oyo ne bango ba lo ba do ba ngambu na biso ba koma okatsa ko mona biloko ndenge wana église ya Congo to lo ba christianisme ezokende wapi nga sikoyo na applaudir kama makasi na lobi ba congolais balo ba esusu ke héritier ndoki pourtant wata ya yebi maki batu baloba ke héritier ndoki tala bakisi na ye siko ya mutanzambe to loba nini kinzambe na ye Angelou akitela ki ye de m'envoyer chez toi pe frère Michel mana bon hein tipo de fois tourner film à porno nandimi te ke basala nzambe bakana ba plan bongo. Ce que tu as buzoba na ye degré ya buzoba donc ya za rasonga lingi moi Simon na mikili ba so on a un appel vidéo asimbela ke ah frère ya bino na boko mabela ba frère ya faire donc frère était mes frères on est pesa ka banction na banzembo na bango même moza frère te o comme faire à repasser comment on dit dans la minute to pesi bango combo ba ko mo benga mo ba faire à repasser.
bato tout baosamaka mwana bafaire ya repasser. Comment yo frère en Christ sous-vêtement na yo sous culotte na yo ozolakisa ngo bato Michel Bakenda et puis borango za munena olikamu Bakenda prom nini poza no film porno le Bakenda grand terre ya porno ya blague idée parce que nenga laksika ya boro wana nebe fe na papi ba bimbo malakisa kazola ba client fort do nenga za be mikolo ko lia fort do ba jiga bazo ya akotsa kotsa no bata no eza bena anxieux toni et pas un basala nga so bolamu bino bosaka na nzambe Bible mona makambo yango nasengaka nzambe ya kala ya ba Abraham ya ba Isaac ya ba Jacob o bena ka so sali maba tumbi mboka kena méchant pena bo tumbi kongo na mbula na sima makambo wana basera bato bazomona pasi na banzembo na bango oh Marie Misamu tala bino moko kutu do mawa Marie Misamu kutu mupende kutu mona na te mais Michel Bakenda bena all aksa boro peni Michel Bakenda mais baso pona moi c'est poto donc bango nde basambela wana baluka na maboko nza likolo te bakoma luka nde poto donc yekutu lola kutu na mutu kutu ezate kutu kilola kutu hein c'est déplorable mosala nzambe osola na ba film na vidéo na poto olaksaka bango attends non c'est de n'importe quoi bolipe ko balate hein to wala sala yango muta bakisi siko yo frère olobani Saint-Esprit tipo batika na boka na dolipandi monsieur Walter lo mona Maroc solo na boka ba honorable Christian Mukutia na boka ba honorable patient pour bango tout 2023 de makambo donc mato de longues jambes to cité lelo yo to solo belaka mamba ya ba mutakalisation ndenge to lo barango ekati nde tozoloba tozocite déjà de longues jambes lelo tozolobela makambo ba mutakalisation elongwe na bakan oyo biso toyebela yango ekomi na bakan mosusu mais mutakalisation ezosila te 2020 ebandi bien tokende tovanda mpe kaka boye Herman Kasongo artiste comédien congolais bamutakalize ye oyo mpe nayebi ke non okopéraka na ye bien lelo toloba ndenge nini est-ce que basi yango bazelaki kaka 2020 bamakambo wana ekoma to eza nde na yo tuna est-ce que eza babezi kaka to mpe bango tu bakomprendre makambo ya wata nde tolobelake non soki nasali boye nazwi makambo donc ngai esalinga na plaisir fort parce que baluba baosala pena bokonzi pour ça otali batu tu batie bamitaka na baona internet baluba na baluba donc baorenie pena yanga bona lela kasavu bagenda va biso bakongo tozonga simuko nini muzitu fe wana zo comprendre ya masolo ke non so na beti systématique na zwi makambo tenga siko plaisir na ngezala ko ba baluba ba alobi te baluba ba comprendre ngo baluba ba comprendre ke so na sali système soko tali e baneli boso donc si baluba déjà donc ba ça la bena cop c'est la vraie condition na biso biso ba Congo boye to lela ku duvie fayulu azo me mama mo to zera 2023 pour biso kasafu badaya kala susi mabe na isa baluba c'est la bokonzi misala nga Herman Kasongo président na peso mbote ana Canada Herman Kasongo azongaki déjà alongwe des États-Unis ana Canada bana madame donc na pesi na madame mbote moi na biso to bala bina légitime donc mère comprendre que ezana batu mususu bayaka na bamvutsima na ba via batu tandis que genre ya moi si yango na lili mabe na président moi si boye pe na ba tatouage boye petit mo ba drink comme ba shimbo kilo ozomona mena ke pecho do matro on dit moi botama na famille Donald Trump pour yaka moi loyenge nous comprenez donc président Herman Kasongo na yebi ke au salagi vidéo au s'eskizaki donc eza makambo parce que tant on peut au salagi yango na ndenga na monelaki vidéo na nde to solaki na yo au tutenga au zalagi soulé déjà au melaki de drink fort pour na table wana ba vodka et ala wana
on me l'a déjà trop et puis on va filmer yango on comprenait qu'il était va filmer bon ils a vu et faire partie pe na base moi Mikolo pe moi j'ai salé moi down mais la mode Mikolo na Libaya TV donc pièce à sikezoya ou tout un on a tourné donc et ça vraiment bien son a continué pièce wana et ça plaisir makasima ça ga fort na biga bientôt awa oza na kini et ça vraiment plaisir makasima batutu ba ça makambo ya bongo pour na ko salir tam sous artiste ko kitsa artiste comme bon ba ndenge moko boye ko sala vraiment bien te donc batika ba biloko wana et ça vraiment malamuté et ça vraiment malamuté na retenir eloko moko olobia wa azalaki soulé président Herman azalaki soulé yango asalaki bongo ce qui avant à la soulé c'est que bokopéraki déjà na mutu wana akopéraki na mutu wana soki azalaki mwasi na ye po mwasi wana akoki kozwa likambo akoki kosala video wana te soki ozalaki na relation moko te mais eloko ezolakisa déjà ke bazalaki na relation na ye parce que bango mibale na chambre balai ni ntango bokombila na niveau ya kotika déjà ni na mutu seke bwana barelation boye eza nango bavi na bango bon eza bavi na bango penza te parce que nga nayebi président Herman Kasongo mutu na ngai nayebi ndenge ase comportaka nayebi ndenge avivaka ezalaki ta mosusu baerreur mo boye ka nde balobaka erreur ka ya métier parce que top na biso oyo tozwaka mpe batentation trop oza comprendre okofanda bo appel mo ebengi yo mwasi mo apembe ta mosusu mwasi mo ambinga na Belgique boye lokwa magali wata abengi yo boye te na sepeli na yo tosala bolingo bandi mpe osala love lobi boye komi boye tindelanga ta mwa photo mo boye ya parti mo boye ya nzoto na yo na ndeka ya love yo tindi yango na boule ta mosusu ya love mais il y a cela on a boule tam sou à salir personnalité na yo abebi sa mère il y a on a aussi ngaka bande qu'on a biso tout ça na moi boulot moi internet so basa na moi moi esprit moi par rapport à moi mutu ezo comme la biso donc j'aime toujours citer déjà les 2020 ben nous sommes Rolanda yo na info plus ne to bandi masolo ngo ponga na ezalama to vandarama to betarama nteke soki actualité mo ezali message nini yo ko pesa bango pour na 2020 yo yo bika ne pezalara moi liste wana et ça la rappelle moi bien. Merci beaucoup na bandeko tout ba kolanda biso ba merve ndeka olobaki toza na mois de janvier souhait na nga ezali année oyo ezala année moko boye ya bon moi on souhaité année à plaisir exact parce que ba publication ya mitakala déjà ça donc année oyo ezana oka année mbutu dollar matatati na 20000 donc batuba batsana ba poison trop ndeka tozo continuer ko tsana et ça vraiment bien mais to bon ça on a 2021. Quant à moi pour finir merci d'abord na boss Pedro salon Pedro est considéré anga yambanga toujours talaka mutu asali salon na ye a créé salon mais akanisi aselanga plateau na kata salon. Vous comprenez? Il y a une considération, il faut tant que vous considérez au bon, il faut vraiment la monter ma peau. Mutu a créé logo naie, a créé établissement naie, mais à Kanisi qui était, faut na la longue jambe plateau mon a quatre pour servir à une émission vraiment. Ça me doit droit au cœur. Patron Pedro et puis n'a pas si bon séjour na pays na ya Willy Mouchen il est véritable code nega le barabago changer drapeau mboka mais ba changer code jamais à ta régime quoi il n'a pas si bambote et puis n'a pas si mbote na fait na ngai honorable Christian Mukutia 2023 de makambu na biga Holanda 55 Gigi Nongi fait na ngai 2023 pekara to na kanda nango et puis Doli Pandi mais c'est Walter Lo moi na Maroc ya solo Doudou Makolo mais c'est koko tout ça métro sexy moi na France fait na ngai puis na pesi ba bon séjour au pays na Deli Bosangé venanga Deli Bosangé ba bon séjour au pays et puis na pesi mbote na Magali wata moi sa mbinga na Belgique na ebi gazola nanga moi sa mwindo ya mbinga na Belgique na pesi mbote puis na pesi mbote na Denis Moulambe la soif de servir les autres patron moi na Londres ya solo na ebi gatanga moninga boya comprendre que na telemi na ba Chanel et puis Division Marine za moi sa pembe motema Denis Moulambe la na pesi ba mbote puis na pesi mbote na bourgeois gentil son ex no commet espace la gentillesse venanga ito ya rebelle na kitambo wane oza bien honorable Yves Kambala honorable Yves Kambala donc assainissement ya ba stade tout ya Kinshasa ya na maboko na eve na pesi mbote puis na pesi mbote na docteur Hakim Kambala nzambe a traduit moderne donc mutali boso wa bana makabakisi ya bokoko na kinya c'est docteur Hakim Kambala venanga et puis na pesi mbote na Christian Luinda Malimbombe wana za professionnel joueur wa beta na ba Neymar wa beta na ba Messi donc grand joueur na biso et puis misananga Rachidi Assoumani donc au bazu pe na Léopard mais choc ezo déranger misananga bon rétablissement et ça vraiment bien et puis misananga ya salon Pedro Njilwa
Nabige alinganga makasi donc musala vraiment et salami kitoko. Merci aussi Nayo Mustafa et puis merci na ba abonné tout ya Info Plus ba s'abonner massivement na Info Plus oza site mo bo epesa bango ba news o bango ba sana pour ça. Merci beaucoup. Merci Wanezaki ndeko de longues jambes au tozalaka na ye tozalaka wana ce qui moi information moko ezali ngape na kozanga te ko remercier Salon Pedro à chaque fois soki tozana émission et yambaka biso vraiment à chaque fois et puis na excusez na boss nango le boss Pedro au ya Salon Pedro tout le monde déjà moi design changé moi adresse peut changer merci vraiment VIP vraiment ils ont continué na kosi ça boité sans que na remercier bao bazalaka kaka wana pour na ko soutenir to salaka mon papa mon 2G Lukman Mudingumba le vieux Babimboli agence Badem Oversi vieux pardon il faut zalaka kaka yo faut zalaka kaka na ndenge na lobaka kaka vieux faut zalaka kaka po makambo wana yo salaka ezalaka kaka yo ndo salaka ngo ya Mustafa ko bange assalamu alaikum grande sœur à moto ya Nathalie Mpaka Ngoma ya Nathalie Mpaka Ngomba le vieux consul Kibadi le vieux consul Kibadi international ya Blaise Masananga Ravel Boyenga Eric Bikirous na Saint-Étienne ya Jolie Mabeka Mokonzarene Katia Mabeka la star Cayenne Diamant Vert de France Corée les grands couturiers ya Maïnga pour s'abonner massivement na Info Plus tozongeli musala malgré Saki alingi atala émission ya kambangu Info Plus aïe na cliquer na koti YouTube na tala Info Plus pona mona bansango ya miziki ya culture pea makambo nyonso ezaleka Info Plus tala pe mona Info Plus otala